Shalom et bien-aimé dans le Seigneur. C'est le prophète Jérémie Kabamba, voyant. Toza ba comédien te na makambo tozo loba toza na ba preuve nango. Tozo sa la théâtre na le côté. Mais au plus par ya makambo biso tozo loba. Et ça la bat musu ba komi ko memango na ba blague. Ndenge peuple Bible lobby l'ignorance tue. Ezala bana mibali ebele, ezala basi ebele, bazangi mabala, bazangi mbongo, bazangi bana a cause ya ignorance. Na Kinshasa ekiri longiri mebomi makambo. Na lobi ekiri longiri mezana mawate, ozala mwana tata mwasi, ozala leki, ozala moninga, soki bakute na mobali no na nzela fiko fiko fion. Ekiri longiri mebebi si makambo. Tala couple ona yambi lobi. Bazala kana poto na sweat babola na baboti bana mi balé mama ya mobali ya kufi na Kinshasa mobali azui mwasi na sweat ba ye Kinshasa po ba kunda mama tanga sisi ko kunda mama mwasi asali soki 17 na poto baninga na yatika awa balambeli moko alambeli moninga na sala na mwa compagnie mo ya bien na Kinshasa tanga lambeli mobali wa ute ipoto na mwasi moninga ya mwasa lambeli bango tanga ba keina bova kolie landaku ya mwasi wana mbala moko mobali wa poto boi mwasi ne ba uti ne poto pona ba fie ekiri longirima mobali ya poto boi abina uzonga te mobali ya poto komi ko bima na kamaradi ya moninga ne o ya kuti mwasi ya uti poto ake abafundi bake na parke mobali abi atato ke na parke na ndimi divorce na mama bana nga mengana obala moninga na ye balie isi ye motakala bafi ya Kinshasa basukoli ye Oyebi baolia isa nini? Baolia isa regle na bango, ba yake pa na ngamisu ba konfese. Baolia isa mibali regle, nanyei oye kauka. Bazolia isa ka mibali ya poto. Mibali ya poto boti kolinga bafi ya Kinshasa na Facebook. Yo na poto, kozwa basi na poto te. So lingi na Kinshasa, tuna basai na nzambe. Ekiri longiri meye mabe. Ekiri longiri mezo bo mamabala. So eka batine leo mabele na bango na Facebook. So eka otali yango okomi sedui. Seka batunde lo mwa kwis ba apela mipende seka batunde lo mwa kwis oboyi basi yango moni ba mama poto bazozanga mibali ba mama poto mibali kufi likola kindumba ba fia Kinshasa boluka mibali na bino linzanze bongala langi mwasa bongala mobali ba fia kisie boti ko sukola ekirilo ngirima Ekirilo ngirima boti ke amuto libala soki bo lechete omoni ka ndengenga depuis lobi na yambi na pesi bino 3 jours mobala na okima bino mama bo bate mbai na bino apoto bota mibai na bino kimya ba fi ya Kinshasa baza plus de 20,000 ba ke ba sukoli ba mai ekirilo ngirima ba olinga na mibali ana na ba Facebook soki mobali no aleki na nzana bango mama na yebite soki lengini bate mobali oya ba mwasi ana na uto ya mbesiko abi papa na lingi ya za vierge te ba obaka bango biloko Muta vyasha mukolo bongo asalaka mama boba tela ekirilo ngirime ye mabe surtout moi si moko benga na pota ipapa bakanginga ndoki balobi ke nakufe la kamibali ko benga nga li soute mama bato bakisi ezana ekirimo ko na Paris moi si mo abeli saka mibali maboma mibali 4 momba bakufa o benga ngo mo sena nzai bakose ya ko na bondeli nzambe nzamba bia za ndoki tika ko boma mibali abati yo boma mibali kala liboma to yebi kisi na yo na kenda kiti na komini yo vanda Kinshasa baibi famio mto bakisi boka ntangala za muta teatre te a partir le ko denonce bandoki na ko denonce basia bakisi bato kinche poto boke bana bafia Kinshasa Bafia Kinshasa, ce qu'on a en Afrique du Sud, ou comment c'est en Afrique du Sud? En Angola, Ekiri Longirima, écoute la Cameroun, écoute en Angola, écoute la Poto, Ekiri Longirima, Ekiri Longirima. Maman, baolinga mibali na Facebook, baza prête à tout. Libanda Ekiri Longirima, baobenga bango mut, mabena muta obanda. Ce qu'on mobile na pesi a tambote na zela azuye, bosambela, papa botika bafia Kinshasa, avolinga tout na nzambe, Ekiri Longirima ye mabe kindumba bafi o eleki, 081 375 2794 Ekiri Longirima. Sentiment, yo moninga bokabwane 10 à 15 à 20, okenda ekolia poani, aboto lyo mobali, que le Seigneur Dieu vous bénisse. Shalom et bien-aimé dans le Seigneur, c'est le prophète Jérémie Kabamba, voyant.
toza ba comédien te na makambo tozo lo ba toza na ba preuve nango tozo sa la théâtre na lo côté mais au plus par ya makambo biso tozo lo ba ezala bat musu ba komi ko memango na ba blague ndenge peuple bible lobi l'ignorance tue. Ezala bana mibali ebele, ezala basi ebele, bazangi mabala, bazangi mbongo, bazangi bana a cause ya ignorance. Na Kinshasa ekiri longiri mebomi makambo. Na lobi ekiri longiri mezana mawate, ozala mwana tata mwasi, ozala leki, ozala moninga, soki bakuta na mobali no na nzela fiko fiko fion. Ekiri longiri mebebi si makambo. Tala couple ona yambi lobi. Bazala kana poto na Suède. Babala na baboti bana mi balé. Mama ya mobali ya kufi na Kinshasa. Mobali azui mwasi ne na Suède ba ye Kinshasa po ba kunda mama. Tang basisi ko kunda mama, mwasi asali soki 17 ans na poto. Baninga na yatika awa, balambeli moko alambeli moninga na sala na mwa compagnie mo ya bien na Kinshasa. Tang balambeli mobali wa uta ipoto na mwasi moninga ya mwasa lambeli bango toka bakei na bova kolia landa ku ya mwasi wana mbala moko mobali wa poto boi mwasi ne bauti ne poto pona bafia ekiri longirima mobali ya poto boi abina usonga te mobali ya poto komi ko bima na kamaradi ya moninga ne o yakuti mwasi ya uti poto ke abafundi bake na parke mobali abia tato ke na parke na ndimi divorce na mama bana nga mengana obala moninga na ye balie isi ye motakala bafia Kinshasa basukoli ye Oyebi baolia isa nini? Baolia isa regle la bango, ba yake pana nga misu ba konfese. Baolia isa mibali regle, nanyei oye kauka. Bazoli isa kaa mibali ya poto. Mibali ya poto boti kolinga bafi ya Kinshasa na Facebook. Yo na poto kozwa basi na poto te. So lingi na Kinshasa tula basai na nzambe. Ekirilo ngirime ye mabe. Ekirilo ngirime sobo mamabala. So eka batine leo mabele na bango na Facebook. So eka otali yango okomi sedui. Sega batunde lo mwa kwis, ba apena mipende. Sega batunde lo mwa kwis, obo ibasi. Yangomo ni ba mama poto, bazo zanga mibali. Ba mama poto mibali kufi. Likola kindumba bafia Kinshasa. Bafia Kinshasa boluka mibali labino. Linzanze bongala langi mwasa bongala mobali. Bafia kisi boti kosukola. Ekirilo ngirima. Ekirilo ngirima boti kila muto libala. Soki bo lechete. Omoni kandengenga depi lobi na yambi. Na pesi bino 3 jours mobali anon kima bino. Mamba bo bate mibali na bino apoto. Bota mibali na bino kimia. Bafi ya Kinshasa baza plus de 20 000. Bake ba sukoli ba mai ekirilo ngirima. Ba oli ngana mibali anana ba Facebook. Soki mobali nwa leki na nzeana bango mama. Na yebite soke lengini bate. Mobali oya mamwasi anana uto yambe siko. Abi papa. Na lingi ya za vierge. Ya za vierge te ba obaka bango biloko. Muta vyasha mukolo bongo asalaka mama boba tela ekirilo ngirime ye mabe surtout moi si moko benga na pota ipapa bakangi ngandoki balobi ke nakufela kamibali ko benga ngali soute mama bato bakisi ezana ekiri moko na Paris moi si mo abeli saka mibali maboma mibali 4 mo mama kufa o benga ngo mo sena nzai bakose ya kona bonde linza menza mabe za ndoki tika ko boma mibali abati yo boma mibali kana liboma to yebi kisi na yo na kenda kiti na komini yo vanda Kinshasa ba yebi famille mo tabakisi bo kantangala za mo tatea traité a partir le lo ko denoncer bandoki na ko denoncer basia bakisi ba to kinche poto bo ke bana bafia Kinshasa Bafia Kinshasa, ce qu'on en Afrique du Sud, ou comment c'est en Afrique du Sud? En Angola, Ekiri Longirima, côté la Cameroun, et côté l'Angola, et côté la Poto, Ekiri Longirima, Ekiri Longirima. Maman, baoli nga mibali na Facebook, baza prête à tout. Libanda Ekiri Longirima, bao benga bango mutma bena muto obanda. Ce qu'on mobile na pesi à tambote na zela azuye, bo sambela, papa botika bafia Kinshasa, avolinga tout nanzambe, Ekiri Longirima, ye mabe kindumba bafi o eleki, 081-375-2794, Ekiri Longirima. Sentiment, yo moninga bokabwane 10 à 15 à 20, okenda ekolia poani, aboto lio mobali, que le Seigneur Dieu vous bénisse.